bande ko bane ko Congo kati na dynamique analyse au progress tozoko sala sous rappel ya maloba oto tindaki to ya mbela to ya communiquer pona tina ya avancement ya dynamique analyse au progress o ezali organisation la bino moko baloba boye nzete oyo babundelaka ezalaka toujours na moto ya mbeto bandeko na biso bangala baloba lipango ezalaka na moto ya mbeto tango monguna aye kokotela na lopango okoluka te nzete ya liboka eza bite ezalaka toujours na sa mbeto parce que biso na Congo tozangaki yango ndenge nini toyebi histoire ndenge elekaki na histoire ndenge eleka uta bandeko bapalangana bandeko banani na impérien parti na biso état lokola papa akendaka na Maroko mpe akufela kuna ba DSP basarma bango nyonso bapanzanaka nde toyambaki wa biso mobondela mboka lefe Mosé Laurent Kabila. Alors likwangola ezalaki po basoda biso bazalaki kobanga bango tozalaki na armée oyo ezalaki na baefficacité nyonso ezalaki bien organisé mais du fait que mokonzi apalanganaki régime wana ekweyaki moza azwi esika yango tolobi ete lipangola to nzete oyo babundelaka ntango moyini akoteli yo na ndako ezalaka toujours na se ya mbete. Alors biso na dynamique analyse au progrès esengeli tozala bien organisé po toyebi ke organisation na biso la dynamique analyse au progrès eza bien structuré yango ete topesaka mbela na ta molai po mokolo ekoki toye tosangani biso baso po tobimisa mayele totia bongo na mesa bastratégie bima eyo kotambwisa biso lisusu yango ete date boyebi yango ekozala le 30 mars le 30 mars mokola samedi biso banso tozala wana na ngonga ya malamu comme René ekobanda na ngonga 10h biso nyonso tozala avant 10h vandi 10h ebandi ekoki biso banso plutôt to bandi réunion na biso parce que eza mboka ba business eza mboka ete moto nyonso aza na makambo esengeli asala moto nyonso aza na busy eza na ndako eza na mosala tobandi na ngonga malamu tosukisi na ngonga malamu moto nyonso akei na business na ye oyo tozosala lelo ezali mpo na lobi esengeli to se prépare yango ozomona ete bato wana bazolonga biso ezalaka kaka lelo nde tobanda kosala badiama na ngola oje te ebongaka ose préparant déjà en conséquence mwa eloko evanda nango soki likambo ekwei mbala moko ebimisi yango nde ezalaka malamu esengeli tozala na bastratégie toyaka na baréunion po tokola réunion eza le 30 mars tobandi na ngonga 10h ekosukisa na ngonga 12h moto nyonso azomi na ndako to ake mosala na place oyo biso tozwaka réunion tosalaka réunion na biso ezali na Vasco eza Goodwood ezali na balabala Merriman Street balabala street numéro 128 to Merriman 128 kaka na Vasco awa na Goodwood eza place obunga te référence nango eza toujours votre carotte soki okomi na bridge oyo ekaboli Goodwood na L6 kaka na station ya L6 omati likolo ya pont okomi na bridge wana na kati ya votre carotte sikoyo eboye kotala wapi kotala sikoyo mpanzi ya Goodwood te ya Vasco te kotala mpanzi ya L6 te kaka na main road wana na Vasco tala sikoyo na C prince outi na L6 river na kati ya pont otalisi oprojete miso na C obandi kolanda na robot eza kaka premier robot wana na robot wana okomona na kati ya garden place oyo biso
tosangana oye wana tobengi numéro na ngai moto nyonso aza na numéro na ngai oyo ezali ya MTN 073 35 93 054 obengi chairperson Delphin nakoya to bandeko bakoya kozwa yo soki motuka ezali wana po toya tosangana elongo eza place mpenza ya kobunga te comme ozaka na filtre karo soko outi Cape Town ozokende Belleville na pont oyo ekaboli Vasco na L6 na station ya train kaka station ya train eza na se mais omati likolo na pont na Vasco na balabala voiture karo mais otali na se kaka balabala wana ekaboli biso okiti na se nango tozalaka mingi wana soko okomi wana okokuta biso po tobanda réunion ya biso na ngonga malamu po tosukisa mpe na ngonga malamu tozoluka bandeko oyo baza na posa ete Kongo na biso etelema toza na bandeko oyo baza na posa Kongo etelema omoni gouvernement ya sika mpe ye alors gouvernement ya sika ekosalaka yango moko te ezosenga la tête bien faite eza yo na nga il faut to contribuer parce que soko otiki kaka bango yango mona mai ekenda nyoka nyoka ezosenga ke mutu na yo na oyo yanga esala soki bango batengami RDC lisusu etengami tokozanga sécurité bayo komilie biso bayo koboma biso bayo viole bamama mpona nini ya vide moko epesami monguna alukaka vide moyibi aponaka kaka ntango bino bomeli masanga bolango aya akoti apandi ndako abuki ndako azwi ya biloko nyonso ya motu ya na kati ya ndako yango bomoni yango na Congo sécurité ezalaki lisusu te baborde na biso to bafrontière na biso ezalaki sécurisé soki moke te oyo azalaki wana Kanambe azalaki mwana kasi ya Kagame bakota bima ntango nyonso bazoya koboma bamama bazobomeli biso batata babomeli biso bana oyo bakozala baministre lobi oyo bakozala bajoueur oyo mpe te atie biba na moko léopard ezi coupe du monde mais toperdre bango mpona nini oyo toacceptaki mwana ndenge ayeba kodirige mboka omoni nde makambo esuki yango bokimaka réunion te bozalaka na réunion mpo ekolo oyo drapeau oyo ezala toujours ya kotombwama bino moko bolobaka ke RDC ezali eloko makasi esengeli RDC oyo ezala ya kotombwama mokolo na mokolo ti bana na biso bazwa relève bolongola jalousie bolongola tribalisme bolongola division po kati na division tokokenda mosika te botia tribu na yo liboso te nga natiaka tribu na nga liboso te bandeko bayebi oyo nasala ezala diaspora congolaise nasala baorganisation ebele natika yango me nalandaka liboso intérêt ya Congo natika meme mambongo na bakante nga moko nafongola kante nga moko mpe nasala chairperson me natiki yango mpona intérêt ya Congo jamais omona litanga ya mali ekota na eseye emonana province na yo eza eloko ya mokie mais la RDC eza eloko ya makasi eloko ya monene tia intérêt na yo ya liboso ya RDC oyo ya RDC oyo intérêt na liboso eza na RDC yango tozoloba na dynamique analyse au progrès l'unité nationale to consolider yango bandeko yango tozosenga bino banso boya tokolaka na ba réunion tolukaka ba stratégie lobi okota na libulu oyo bazobenga parlement o défendre intérêt ya mboka tozalaka na jalousie te toza ba tribaliste te toza ba divisionniste te tozosenga na bino oyo eza sensibilisation banda to banda dynamique ebanda epesaka sensibilisation ebandeko bayaka ebele tosanganaka mpona conforme bandeko mpo biso nyonso moko akoka aza te expérience bazwaka yango ya nani ya moninga oyo abimisi eloko malamu zamba yango omonaka ke bandeko na biso lokola ba double maître ba Jérôme Okito bandeko na biso lokola ba Mike Mutombo bandeko na biso lokola ba oyo nyonso azobundela école aza modèle aza exemplaire bisonga je vais lui plager nga na komekola ye parce que mayele eza kaka yo moko te mayele eutaka na ndeko songolo pakala oyo boza na ye na voisin tozalaka bajaloux te tozala batribaliste te
tolingi Congo liboko moko tolingi Congo to sangana to yokana division et comme biso nulle part tala ndenge tokangana kina bomoko banda babanda ko boma biso to kaboni pendate na bandeko janvier na est kuna na babeni bandeko Sassou bango nyonso kuna na Goma baaktivisa makasi na dynamique batuna ka mituna babenga tiens personne Delphin boni kuna toza bien bino kuna ne tel kamwe leki bo songolo ba biso to ziango déjà pour to créer déjà ba relation baza to va l'école moko tribalisme exact division exact ce qui yo tient division na dynamique analyse au progrès fana na libanda ti au correcter ba caractère na yo après ozongeli biso toko yamba yo la dynamique analyse eza bongo parce que devise na biso ya unité to koki ko break up pa mpenda te donc tozo senga na bino baso na unité o dynamique azo bundela boya to sanga na bandi boya to telema bande ko na ngai boya to bundela mboka notre président son excellence Félix Tshilombo akoko bunda yemo côté akobunda na biso non opposition na biso opposition pesa mabete bandeko bazozula mabe pona zo mona bandeko mona ba dessiner moko ya opposition ya boye na yeso sala pena malam te to boya ngote mais sala ngona ndenga malam o bazaba tata na bana bazaba ndeko na bino aza président na bino bamsusu bazaba na kata opposition to yeba ko respecter bango opposition ezanga kamboka te bino bato bozana Afrique du Sud bozo mona ndenge ezo leka malema zo tungisa Ramaphosa bao bozana ba France bozomona Macron Nicolas Zomela maite bao bazana be États-Unis bozomona mama wana susa telemi soki Teresa soki mama nani na UK bozomona yango alors pona nini yo ko finga moto opposition ke ba kwata kaka moto yo azana majorité présidentielle au régime en place nde batakaka mingi pona nini o atenga mate bino ba oyo ba congolais ba fan clair nde bato bebisa le fait maréchal Mobutu yo kanisi moto lokola papa njoko eyo baba a contribuer kinini mata mon papa soki mon papa a contribuer kinini ayaki pa frater mbongo azobuka tata mkola azobuka loketo pona kozwa poste pa Mobutu bazi Mobutu ba image Mobutu ba komo chango na mapata nini wana c'est la flatterie eloko tozo lingate bokamati mwana ndeke kanambe bokomi ko benga e rais en quoi roi en quoi soni batata mikolo lokola ba Bosha lokola ba Minako ba André Kimbuta ba soki banani ebele wana ba mende bino bolobike bosa ba intellectuel tala nde to suki bobomisi mboka olio botika na bino boyoka soni bokamati lisusu lelo na élection machine à voter bokamati botondisi ba député pour bo contrôler lisusu mais boyoka soni bandeko boni makape soki ba sanctionner bino nanga kutu pa zaki libanda ayiko mikotsa na masolo ya kivoitisme eza penda malamu te s'il vous plaît yango to sengi bino bana ya génération sacrifiée o nga na benga nga chaque personne na benga en génération sacrifiée parce que nos aînés politiciens congolais, ils nous ont sacrifiés. Ils nous ont sacrifiés. Alors, c'est ainsi qu'on a bâti la génération sacrifiée. Mais comme ça, ah, des personnes Delphin, au bâtir comme on est alibabé. Donc, on a président Félix Apoti. Ce qui a bon ici, tu l'as sacrifié, tu bâti si mon oyo qui toko et coquille pour la mission. Ndé et logo. Dynamique analyse au progrès.